Impoli oyo baza na internet bamona bango te ka yanga non manike de John ngai na ofingo te de John oza mama tozalaki na yo tokabwani na ndenge ya mosala mais na ndenge normal boye ngai na comprendre na comprendre ku te ti ozo cracher ozotinda bato bafingaka nga de John atuka mama oza mama mokolo franchement oyo mpe mokolo nde oza ngai manike de John euh, na na problème na ye te. Toanda osala site mona manike de John esali que non separation nga na longo na na site wana na komi na site mosusu cour de grand mais non soki ye manike na fivette ezo simba te problème na nga eza te problème na nga wapi yango naoyoka soni e mona aleki na tv mpe na tie micro naofinga manike de John nga esala nga soni pourquoi Jonathan master na nga Prince Babia master na nga. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreux à nous suivre de partout dans le monde à travers votre site CL News TV. Là, j'en profite de dire merci à Christelle Larose, Mamouli Ranoub de la presse congolaise, que je dis un grand merci à toi. Merci euh, à Papine de la Messo, merci à Rocarmis, le mignon garçon depuis la Milouse. Merci à celui qui est derrière la caméra, Airmax Tadi. Également à toi, euh, celui qu'on appelle Gaulois Mayala. Merci à toi, HM pour ton assistance. Babi, Maman CC, désormais quelque chose se prépare. Donc, somo somo ka ndenge tolingaka. Merci à toi, boza toujours branché, toujours sur News TV, Bokozala, jamais de si. Merci à toi, Persimini. Donc, Babi, moi, c'est à Pembe. Merci à toi, Percy, pour ton assistance toujours dans cette émission oh, et ça la bien. Aujourd'hui, je reçois pour vous Uchana de la presse. Moi, moi, sur yo, azopesa bulu yeke, opesa zuwa na bayaya ba mikolo le ba travailler, opesi mango distraction. Donc, euh, bonjour Uchana de la presse. Bonjour euh, yaya na nga babi keno Vanessa Musamu moi moi c'est Mbinga bazui wapi Bonjour leader. Ah ka nde ezalaka kaka en tout cas vraiment esali nga su bien ndenge otie nga micro. Ah Nzambe oh. Ah. Boni santé petite sœur. Oui, yaya na nga ka nde omona ba santé kitoko kitoko boye en tout cas. Eh na ngolu ya ye moko Nzambe. Merci beaucoup Nzambe hein. Eh, merci vraiment. Nzambe alola ndenge vraiment za kaka kotika ujana de la prince te. Merci beaucoup na yo ma maman chérie Feza Omana. Bino tout famille na nga merci beaucoup. Ujana de la presse babi ujana de la presse oyo kopesa bayaya ba distraction bayaya oyo balinga kosala boulot te boulot na bango mosala na bango kofinga mais mosala vraiment ya micro bo basala yango bien te mais ujana oye kobouleverse bango mutu na nini oh nga nga vraiment naza na mpona osala mosala so bango bazo se distraire mpona makambo na nga wana etali bango parce que nga naosala nga mosala na nga Euh, lobi mpe nazo gagner na nga mwa quelque chose na nga euh, mitali bango kaka pema te eh, mwana bato ya moke nzambe o oh. mwana bato ya moke pema bakokoka te bango nde tembe ti oui ujana de la presse euh, tomonaki yo na manike de john eh, ozalaki liboso na grande sœur na yo si je me trompe pas sa, Sarah donc ozalaki na ye ozalaki na me bokabwana eza ni impolitesse na yo to nini parce que yo ozalaka na bato okabwana na bango parce que babi mwa moke mpe esika oza ifo banga mpe bamikolo mais yo tomoni eza manque ya respect to ndenge nini grande sœur na ngai eza Vanessa Busawu kando otienga micro grande sœur na ngai eza HM grande sœur na ngai eza Percy grande sœur na ngai eza Mege grande sœur na nga vraiment oyo nalandi ya merveille nde ba grande sœur na nga sikoyo oyo ozotangela nga ne grande sœur na nga te ya mama ni lo te non bango nde bafula soki biki azalaki grande sœur soki biki azalaki vraiment grande sœur alinga mitia na place na ki grande sœur monde omitia na place ya ki grande sœur eh. donc euh, ata ndenge akocrache te na okoka te mpona bike no grande sœur azali na bike no nako marché ba mots te nako gafele yo te po o se respecter ozo mitia na place ba HM ba ba persi ba se respecter ba na place mo ba na tia bango ce qui est que aza grande sœur ao se respecter te donc euh, chinois noir donc euh, respect kei nango et puis na pa bato mosusu hmm. bato mosusu pwani mais sikoyo pwani yo kaka batiako batiako meme à l'écart obanga te parce que manike so abandi ofingo awa Oyoka somo sikoyo o surmonta. Ngai vraiment pona problème ya manike manike de John ma maman chérie kande na benga ko ma maman ndoza ngai manike de John euh, na na problème na ye te toi non sala site mona manike de John. Esali ke non, séparation. Nga nalongo na site wana, nakomi na site mosusu, cour de grand. Napesi mote mingi na Congo Check Check. Nalongo na Congo Check, nakomi na cour de grand. Tozali esika mona Manike, mais le problème est que omoni neti ngai na yo boye lelo, okende otali, kende otali na okileki te, otali na papa ya mosala, omoni kende oleki na nga par rapport à actualité, aza na actualité, otieli nga micro. Sikoyo ere otieli nga micro, hm oyoka motema pasi. Non, ayebi ke eza actualité. Sikoyo ngai nakoma osala na cour de grand, nakoma osala na cour de grand. Na cour de grand wana, naza na Fivette, Fivette Mayamba. Fivette Mayamba aza grande sœur na kutu ya TV te, ocomprendre? Fivette Mayamba, grande sœur ya TV te, grande sœur ya depuis ya famille. Ti lelo amonaka ke nonga nakoma osima mpe micro, nakoma osala émission, elekelaka ye. Ye ayebani na batonton na nga, na batante na nga. Fivette ayebi bango. Mais non, soki ye Manike na Fivette ezosimba te, problème na nga eza te. Problème na nga wapa yango? Donc soki ye azosola na bato te, nga mpe nazalaka obligé nasola na bato te. Wana nga naza na mwana moke, obi keno carrière na nga nano na bandi te, oza carrière soki ebandi sikoyo, nazala ti keno kote oyo naoyokana te. O Vanessa kote oyo asololaka na Bumbaxi te, Vanessa kote oyo asololaka na Adeba te. Mon vieux Adeba, vraiment vieux na nga Bandal oyo ayebi vraiment nga de ta ye yo ya na nga vraiment Adeba. Donc c'est un peu ça. Tomeka vraiment peut kochanger. Namoni okoti na kati ya vent ya badébat. Vent ya débat, ça veut dire que Ujana de la presse akoti na kati ya vent mo ya badébat, ya badiscussion inutile, ya kofingana na bayoutube. Mpo ani okoti na babiloko wana, tandis que mosala oyo ekosala vrai boulot bien ekosalama? Oui, eya, en tout cas vraiment question oyo vraiment kitoko makasi. Ngai nakotisa badébat te kena koma ofinga bato na YouTube, comprendre? Ngai na olinga te. Moni yango oza boye, mwana moko to motu moko baleki mpe na TV, asimbi micro, abandi kocracher sur yo. Mpo ngai na olinga yo répondre te, mpo ofula yo opesa makambo. Siko ngai nde nazwa siko charge wana na ofinga te, na siko nazongisa na nzela, donc na éclasse, nayeba nde ngai na ofinga te. Ngai na ba vérité polele polele ndenge sikoyo naki polele polele ere naoloba, nazoloba oja nazofinga. Non, nazofinga te, c'est la vérité. Eza ke mo babenga ngai impoli lelo. Yo loba ya nango, oyebi, oza consciente, oza témoin. Baimpoli oyo baza na internet, bamona bango te kaka yanga. Non, Manike de John, ngai na ofingo te. De John, oza mama, tozalaki na yo, tokabwani na ndenge ya mosala, mais na ndenge normal boye, nga na comprendre ku te. Ti ozocracher, ozotinda bato bafingaka nga. De John, atuka mama, oza mama mokolo, franchement oya mokolo. Nga nakutu nakobanda mo bajonathan, naoyoka soni emo naleki na TV mpe natie micro, naofinga Manike de John. Nga esala nga soni. Pourquoi? Jonathan, master na nga, Prince Babia, master na nga. En tout cas vraiment bravo à toi, Prince Babia. Je calcule eyeke déjà kitoko. Tofanda te keno tofanda kaka tofinga na Manike. Naleki, nafingi yo, yo mpo oleki ofingi nga, ezosala propre te, ezosala kitoko te. Nga naosala nga mosala na nga o promotion Babia, Prince Babia, naosala oka promotion taka yo, master na nga ya kati ya kati mini esimba te ya na nga. Donc tosala mosala. Tosala mosala. Ujana de la presse, ma petite sœur chérie, tosala vraiment mosala. Mosala yango ndenge oye ekuti na badifficulté, mambo ebele ebele, bakokoso ebele ebele. Oui, mama Bobi Ladawa, Bobi Ladawa. Donc so akoti, apesa makambo. Donc tosabonner massivement. Ça mon bébé. Donc tozokende kaka, tozocontinue kaka toujours na kati ya ben ya émission na biso. Mama Bobi Ladawa, top news ya Congo, tosabonner massivement. Mama Bobi Ladawa, eh. Donc bosabonner massivement. Baye balingaka ngai, baya CL News, boyeya kuna. En tout cas vraiment babi ke non. Félicitations à vous, hein. Kala mingi te, Ujana de la France mpe oleka na chaîne na ye fe naloba mpe oyo eza yaya na biso, asali mo eloko fe topesa makambo nde makambo. Fi ya makambo quoi. Me bazwa yango, bamoke wada likunya. News, bosabonner kuna, esala biso vraiment très bien. Donc Ujana de la presse, ndenge nayebisa, mosala oyo tokoti, oyo okoti, eza mosala moko ya mpasi. Bato bafinganaka, bakendaka ntina baprison, bato bakendaka ti partout, ezala barisque ebele, bato bakomokangisa nango bato etututu. Maintenant, pour toi, okotangela biso 5 personnes kaka oyo oyebi basala mosala na bango bien na kati ya internet, bape na makambo na bango, basala mosala na bango très bien. Ah. Kaka 5 filles, 5 filles. Tokende na bafille et puis tokota. Ah ok, en tout cas vraiment merci beaucoup. Yo mona osala, obi kosala mosala kitoko, hein. Sans polémique, sans kofinga. En tout cas, vraiment bravo. Boye kitoko makasi. Namoni Percy, ye mpe asala mosala na ye bien. HM surtout, HM nakokufa. HM asala mosala kitoko moko. HM Fivette Mayamba, ye mpe asala mosala bien. Madame Gucci asala mosala. Déjà combien? 4 déjà, hein? Nanga moko mpe nasala mosala na kitoko. Oui, 5. Soki wana. Obi 5 koki nanga moko 5. Mpona yo. Mpo na nga, bango wana. Mibali. Na mibali, namoni vie na nga Mige Nyema depuis Angola. E Nzambe, asala mosala kitoko. Mige Nyema, mon vieux, osala mosala na bien makasi. Namoni lisusu nani lisusu? Mon Dieu, mon roi awa, Franci a Franci mpe asala mosala kitoko malgré tout. Mikolo mo Franci na osisa awa na oya voyage osala na Fally, oyeli nga nini? Yo na Fally, makambo azolubela bino. Ye mpe asala mosala na ye kitoko. Namoni Chinois Noir, malgré tout comme oza cameraman mpe akoma bajournaliste. Chinois Noir ozalaki no na nsima, asala na ye mpe mosala na ye kitoko. Namoni lisusu nani wana? Déjà 3, batikali 2. Ken Piana, malgré tout, hein, mais asala mosala na ye bien. Bakizembe, namoni lisusu 5. Nzambe, mpo ozolukela na ba Matika Songo te? Oui, omwana papa Matika Songo kasikasi, obika asala mosala na ye bien malgré tout. Akoma osila. Biso bana todonwa kaka asila. Bamessi na baMbappé. Ah oui, babi tokomi na baMbappé, baMessi, toboyi na biso baya bozi boziana baya nani oyo. Donc bosali trop, boke pema, bokota retraite, bakota. Époque eza ya biso, ebi époque nanga sikoyo, omoni époque o eza sikoyo yanga sikoyo, nomona nokaka na motu moko bazoya étouffe ngai. Non, au nom de Jésus, eza na ndenge ya moi ya butu, oko étouffe ngai te. Ujana de la Prince na biba naza na nazodondaka na époque nanga. Époque na bino déjà ekoki, kota ndako ya libala. So omoni ekoki te, senga voyage, oki opema, ofandi, oboti boti boti boti, obokola sikoyo bana. Sikoyo époque ya Naomi Abiba, Ujana de la Prince naza a oyo étouffe nga e oza liboma. Yo nani? Yo keba. Wana suna. Bayaya. Mais est-ce que faut moi? Ba naza respect oyo sikoyebi na respect makasi. Lelo oyo ti Naomi Obiba nakama mpe nasimi micro na orépondre mokolo mwa boye. Yaya mwa mokolo asalaka na lekana, fafanda na ndako ya libala, ase contrôle na bana na ye mpo agafe. Nayese bino moninga na mokie na makasi te, nasala nanga basport te, so banini na mwana ndako, mwana palais. Donc nga nayaka nakoba nde munduki ndenge ezalaka maloba ere déjà bomona da présence ya Ujana de la France, bokoma opelengana, bokoma okima, bokanaki place na omona mona na obete. En tout cas, masque nde bolobaka na bamicro. Nga moninga so bina kanelo nayebi ke na so namoni ye, tobunda. Namoni noya pena babeti so pena boye, mama ye, tobunda, tobunda. Sikoyo bino baya mikolo, bomikomisaka no boza bapomba baleader, bokota so bosala so bakarateka so banini. Ujana de la Prince ye ali bino bopalangani. Fa mpe bopalangana, fa bozala ata libanda, après tobunda. Me bokimi. Ah, internet oyo. So babeti oyo. Eza te problème, eza te. Yaya moni mama na ndako yaka obeta, ozongisa te. Wana abeti yo, okende ata nde oza boye. Yaya na ngai to mutu moko boye, tobandi kaka bitumba. Nayebi ke obeta nonga bambata, mais so azongisi déjà ka eloo moko. Ah, se kobeti nga te, tokende mpenza nde moko match nini. Donc to obeti nga. Yo na moke na obanga bato ya minene? No, obanga nde yoka elobanga te. Mo de John, munene eza te kena bato misato. Munene akisi te kena yo nde pomba, yo nde maître, jamais. Monene eza kaka nako yo kaka monene ndenge eza, ndenge famille na bino na ndenge ya santé na nde oza monene. Moto ya moke kaka neti nga, ta mosusu bomoniki wana aza moke, onéglige eya na nga obeto bakao awa na se. Tika yaya, tika. Naomi Abiba, mosala na oyo ezoki kitoko, mais naopesa mwa conseil. Pourquoi olandaka nyonso? Pourquoi te so balobi no likambo osani, totiki bien kokota na kati ya babêtises wana? Omoni te ke yo mpe bamboka sheke afingaka? Omoni te ke esala bien te? Mpe plus entourage ya Naomi Abiba ezaka bato bakenda na réputation ya mabe. Naomi, donc neti banani oyo entourage nga aza na bon entourage? Nazala na entourage, ezalaka mwa mwasi oyo ozotangela nga nkombo na ye nde tozala na ye, tozala na ye. Bon, vu que namoni ke no ye mpe esimbi te. Nde nake na kabane na nga. Nga mingi nalingaka mpe conseil bika yo obenga yango opesa nga conseil, olobaka na nga yango, nayokaka. Kotika makambo oke lelo otiki, lobi otiki, sikoyo bakomaka kaka kofinga. Internet eza église te. TV oyo omoni oyo eza TV, bato baotala biso, eza radio te. Donc nakolinga te. Ngai naza na mwana moke, nakomi na motema wana te ya kosupporter. Donc eza soki moto afingi nga, na ofinga. So moto afingi? Nafingi. So afingi nga na TV, ofingi mpe kaka na TV. Mponi olongo ekongo check? Po toyokani te. So toyokanaki bien na ngai, nazala na Congo Check Check, toyokani te. Na moto? Te, toyokani bien te na boss na nga, mais tosolola yango kaka to na taka, tosolola. Congo Check Check ya palin, toyokana na biso, nazonga kamini te, toyokana. Vraie histoire, parce que toyebaki bakangaki Ken Mpiana na Jires Malele, mais tozoyokaki Benji Benzema moto akangisa bango. Est-ce que c'est vrai? Bon, en fait, ndenge mpe bayebisaki nga, ezalaki babi keno eza Benji nde abandaki akangisaki Ken Mpiana na Jires Malele. Il paraît que non, bamenaçaki Benji, babi kutu eza makambo ya kala, mais lelo Benji ake akangisi, alukisi bango, bakangi Ken Mpiana. Mais déjà de bon, Ken Mpiana déjà si abimaki. Mais eloko kani nazosenga, moni na vie nde tolingana boye, tofinga na internet. Soki komi na niveau que non, nazwi que non, Vanessa busa eza boye, bapolicier mpe bakangi yo, seke obike nalingi yo te, nabomi yo mpenza. Donc nalingi nde yo te. Tofinga, oh, tofinganaka nde tofinganaka boye, okende koma ntina niveau que non, bapolicier nga kuso déjà moto akangisi nga mpenza, abenge na police mpenza, bakangi nga mpenza kaka oyo nalali lobi e vi na nga mobimba ekenda ekenda. Koko na nsima beye na sika omoni te mama na nga, ata tokuta yo na ndenge nini, natika osoliso te, nakotika ata komono kutu na oyeba. Donc na efface yo po déjà ebomi na nga. En tout cas vraiment, Ken Mpiana, Makizembe, c'est contre bato ya Malika Mania. Yango wana, en tout cas vraiment, mingimingi kaka na oloba kaka mpe Benji wana, vie na yo, moto abanda motu vraiment bobanda nde c'est Ken Mpiana. Lelo bato bayebi ke non, Benji, Benji outi epai Ken Mpiana, mais babi ke non, atala nsima, zonga motu keke so. Ata Ken asalaki yo ndenge nini, il fallait pas obengala bapolicier bakanga ye ntina ivo wana, bakomenacer, babeti ye, babeti Ken Mpiana, babetaki mabe. Oui, na Jires babetaki bango likolo ya buzoba oyo. En tout cas vraiment, Benji, tia na se, boma moto. Ken Mpiana, boma moto. Nayebi ke yo nongo omoni Ken Mpiana, komoni Ken na TV, bato bamona Ken aza rancune, mais Ken boye, Ken aza rancune te. Ken so abosani, abosani. Ken Mpiana, en tout cas oza message nazolancer, oza papa, nayebi ke no oyokaka nga. Tia na se, limbisa ye, bomela ye moto, aka mwana. Elo nayebisa yo Ken, nayebisa ke non, Ken, lelo oyo ta mosunga naleka na finga yo, me nasukisa moto atindanga na finga yo, me nalobaka ke no, ngai nazalaka mwana na yo. Orépondre yango bi oui, ujana oza mpe mwana liboso te ke ofinga nga. Nayebise oui ya mibale te, ya suka mpe te. Baoyo mpe bakoyaka na nsima na nga bakofinga. Donc faut ozala kaka motema kaka, osupporte, supporte kaka. Ebomaka, alekisa Jires Malele wantanche, bomela ye kaka moto, tosola. Si namoni Jires bakangi, bon, ça m'avait vraiment fait très mal. Nabi ah, Jires na makambo oyo Ken Mpiana kuta kubela na yango moi deux trois fois comme habitude. Ezalaki vraiment pasi, vraiment ezalaki vraiment pasi. Merci beaucoup Naomi Abiba, autrement dit Ujana de la presse. Comme na suka émission na biso, message nini lancé? Et puis en plus moi quelques mbote, parce que babi Naomi Abiba aza na bafan na ye, balinga Naomi Abiba. En tout cas vraiment merci beaucoup, bafan na ngai. Nayebi ke boza toujours wana. Conseil na bino esalaka nga bi ere, bobengaka nga, bokomelaka nga, bolobaka na nga te uja nakende boye, esalaka nga vraiment bien. Bocontinue kaka kokomela nga, baremarque na bino esalaka nga vraiment kitoko. Mais eloko nde naoloba, nga nabetaka ka se te. Nga soki ofingi na onganga mpe na ofinga na ngai yo, mpo nga naza baba te. Nayaki na ngai na internet te, nafanda, nakangi monoko, nakangi, nazwi tonga to nazwi nini bandi na tie na monoko, nakangi monoko, nafandi mpena. Bato bafingaka na otabi, nasala yango te. Nga mpe na ofinga na ngai, na ofinga, mais so toki na ndenge ya bien, toki mpe kaka na ndenge ya bien. Naza mwa malamu, respect makasi kutu. Ye nde eza boye, Vanessa kutu elekela ye koma elekele. Bobila biso tosisi awa, toke kuna, tokozwa mwa abwa poto aza la patrona, la patrona. Aotaki mwa eloko moko boye na Fally, toyebi ye na Fally nde eza bon. Bahéros, Fally apesaka bahéros trois fois asele bahéros. Tosisa awa, tolanda ye, toraisonne. Nayebi ke eleka déjà kitoko. Bamotelanga mingimingi, atambolaka na bamadame neti oyo madame abobila, madame ta baniveau perti, madame hm, madame. Donc so omoni ujana, omonaka bamadame arapeme, bamadame. Napesi bamote na nga na Gypsy Manana, un grand jogo à Paris. Balobi ke no motema Iget Lema, madame, mama Aime Doma, mama Aime Doma, madame nzambe mwa mwasi nalembi nde banvie abike no ujana nde naolemba nvie oyo napesi sikoyo mpo olemba neti nga ya nango biki. Mambo eza somo, mais banguna bakobima lisusu, mais ata bobimi, naza te oja na zéro, naomataka mvioka mingi te, naolemba. Bamotela ngai su na nani Nzambe o bames condoléances na ngai na mama wana, mama vraiment, mama, mama Marie Tendresse, hein, depuis Paris, mes condoléances. Tokufela tata mwasi ya bana na ye. Napesi yo vraiment mes condoléances, bambote ebele eya nango ka makambo yaka. Donc je vous aime beaucoup. Jessica Fatima, mwa mwasi na Nzambe, madame abalo libala lobiki esalema neti ene ya Kim kutu bien kano. Jessica Fatima, mwasi ya pembe, yayo yango wana. Jessica Fatima, mwasi ya pembe, mwasi ya tonda, madame Jessica e Nzambe o yayo yango wana. Nalingi bino tellement. Allez, bisous. Merci beaucoup, Diana de la presse, ma petite soeur, je t'aime beaucoup. Bayo, merci à vous, merci na internet de balanda biso toujours de partout dans le monde entier. Merci à Papine de la Messo, Papouche de la famille, Rocard Miss, les mignons garçons, Gabi Panto, Moutroussa Talo, merci à toi, merci à celui qu'on appelle Jules Mwamba, Hôtel Accenti, merci à toi, ma grande soeur chérie, Marlène Gaulois, Babi Maman et Batouya Chou, papa de moi, René, la maman de René, je t'ai fait de gros bisous. Je vous aime beaucoup. Merci à Mastadi, merci à Fabrice, merci à vous tous. Je vous aime bien. On se retrouve à la prochaine numéro de notre émission. Et d'ici là, restez toujours branchés sur CL News TV. Bye bye.